Zanatolo te e bo ba o ba sala football ba o ba beta ba nini ba basket so bota la ba on pe na pila tolo na bango bazala pe na ngote donc so la ti polo nga so la ti polo ba camarade on moni bino basi bazo boya bino po kuingongo eleki trop na binga lo bina suka tana ba ki cycle si yango wana te za kuingongo e pa na bino basi ngamo na zana ba cycle nanga nga ba période na ngeza la mingi les premiers les trois isili et débordaté le quoi bino be infection tonda nzoto. So d'épices que tu as dit, so d'épices c'est pas bino basi cantine d'épices akolo. Donc na sommes là remplacer na ko remplacer c'est lengi moko inexplicable. Na ko tambola makolo tamboli fleuve banda Brazzaville tiki chassa na ke aller comme retour. Pe no tika tina ndo tambola akaka. C'est lengi moko grave. Ba infection mingi bino bozulu ba ke utaka na makambo wana osala makuna bando zwango combien d'infection yo zwa. Combien d'infection yo soit yo rata bando banda osala makambo poko le bango boete ozo banga ngana banga na ngelote po mutu ayo kota kata ngo yo kota kata ngo yeba makamo ndenge zalaka Mot de passe Toulouse. Oh ya ya. Mot de passe Toulouse Congo Toulouse TV nde makamwe. Oh Congo Toulouse TV oh nde makamwe mot de passe. Ouais balobi gauchité droitité. Nous vivons l'époque de Yémen Jacob mot de passe. Balobi sur le balokolo. Numéro sapatou. Le Ola Yesu. Jacob mot de passe. Balobi biso tout Hollanda. Congo Toulouse. Congo Toulouse nde makambu. Rwanda kakoti. Les systèmes ont changé. Appelez-moi paracommando. Toulouse nde makambu. Donc mikolo soro koti kaka papa beta Congo Toulouse. Oza mobimba, oza na page, oza na actualité. Bosa musara bangona professionnalisme. Monde entier Congo mobimba biso no soto za la brancher Tolanda chaîne za moko. Bango nyonso tout be vida. Si ba vida kala mikolo eza. En tout cas Congo Toulouse boko bana boulot na bino. Boko bana boulot pour la tali image ma futa Congo Toulouse avec les boss. Avec les boss. Mot de passe lokolo. Yanzambe, check à suivre. Abonnez-vous sur notre chaîne Congo Toulouse TV de Jacob mot de passe, vous ne serez pas déçus. Nasengi na ba acteur politique, ba artiste et musicien, ba opérateur économique, to pesa confiance na Congo Toulouse. Mbote bandiko batali. Émission na bino bolingaka mingi mboka elengi weza présenté. Na mosala mno bolingaka mingi semence la beauté kashilo ce que lingota la mboka elengi veut dire il faut à la Congo Toulouse yango na lobaka bo s'abonner massivement na Congo Toulouse TV. Congo Toulouse TV nde makambo lelo mboka elengi etamboli lisusu koyamba invité na bino oyo boko découvrir na kati ya émission na ngai moko na lelo na ko bande émission te sans que na pesa merci na mobateli na ngai ko na ngai apesi nga souffle de vie mokolo na lelo na pesi mbote na le grand caméraman Gimbo Maliso na mokonzi maboko majimbote na ngai na mon boss Jacob mot de passe de Toulouse Jésus de la ville moninga na ye moninga na yote mon boss kandi na lobaka batelema wana basi batelemi wana mbote na ngana super nani somo trop na Jacques Miznago depuis Paris bambote ebele mbote na ngali susu na bino nyonso bozolanda nga mukola lelo na émission na ngana ya mbibongo C4. Bonjour C4. La fille en barbe moi c'est mandefu moi c'est mindele no bakino bato loposo moindo. C'est quand on me comme ça, mingi, on a moins mobile. Nga. Oui. La confusion. On sait comme tout le monde qui est en route, mais quand il y a mon côté où c'est bouleversé. Na kende bobi ce que écoute na bangando bakati. Donc moi si la fille en barbe, ton nom moi c'est mandefu, moi c'est tonda mandefu, biso to bota ebelete. Peut-être mi balimi sa tuna suki na wana. Peut-être bota selon mboka ningi zo tambola. Ya on a bengi mingi moi c'est mindele. Pas mindele tant azo bota mwana selon ba possibilité ya zanango. De C4 la fille en barbe. En tout cas, santé za kitoko kandungo mona. Donc santé za vraiment kitoko makas na mo comme tout mo ba la kanga libala. C4 lelo tozobeta lisolo ya ba PD otobengi ba madez. Donc yo poza moko na bango malgozo mikumisa la fille en barbe mais nebi koza mwana mobali po na yebi yo bien lelo comme la fille en barbe tozobeta lisolo ya ba PD. C4 nini penza o etinda yo
lelo C4 azaka mwana mobali akoma Madesi. Bon, c'est quand Tabotama déjà moi aussi. Nazaka déjà moi aussi depuis un nœud. Depuis ma naissance. Donc ton maman anga azaka na kata libumu. Ezaka na prophète moko esaki obota mwana moi c'est kitoko. Siko na confusion na place que maman tetanga bosi mwana na place que na matolo na bot aboti ngaka na sens na sens wana. Ndi maman nga expliquant que te ba prophétiser pour na yo au faut bota moi c'est kitoko. Yo mona zo que c'est réaliser rêve wana. Donc naza mutu mona ko lukana ki maboete na keboete donc moi si nazo ko na banda fillette nazo ko na comme jeune fille c'est na ninga zo kende lelo. Na bande moya bien. Mais obotami moi si na monyo na tolo te c'est quoi? Te kozana moi c'est ça ka kozana tolo te. Et bon ba o ba sala football. Ba o ba beta ba nini ba beta ba basket. So botala ba on pe na tolo na bango bazala pe na ngote. Donc so la ti polo na ngaso la ti polo ba camarade. Azala penza na ngote me mona na que atazanzo to mo makasi ya koma lokwa lele et mona na ka que o aza moi si pour moi tolo ezala mke mais pas na yo la fille en barbe et loko moko et la que ça moi si ezate parce que eza kutute. Oh, ya solo. Ba fandi bota l'émission. Est-ce que na kwa moi cité? So na kwa moi cité mais na tonda bilengi ya basi kutu bonzima te. Donc naza makambo ebele donc lo la katinanga. Donc ngawa naza na tem na porte d'entrée. Na moni Ismaël a telmi koto na moni Abraham. Sko nga naza Elizabeth na kati ya nini na kati ya Lola. Donc naza moi si. C'est quand tu as lola parce que déjà cause la Madesi au kota lola te o bien au kota lola te moko parce que ngo corriger nzambe. Oh, koko talo la tête cela veut dire. Mais ngo corriger nzambe nzamba kela o mobali mais lelo yo moko mi komisi mwasi. Donc ngo corriger nzambe lobi oyo kelenga wane simbi na ona. En tout cas, ce qui est qu'il y a corriger nzambe nzamba linga bomanga. Opona kala tonto ndo yo kana be pok na biso daka so kati lai. Na makambo se ezia lisumu kata ina kingo. Ebo pourquoi pas lelo tongo lingo sa lisumu nzamba bomayo. Donc nzambe tonga tindanga na mukile bi ke na tindanga mwasi. Donc naza mwasi. On a encore ba autrement pédé mwasi. Ou atonda bileng na ba façon ebele. Donc moi si donc nzamba ko boma mukilité pour ngai jamais pour ce totel na kati ya biblia batuloko anga bazalaki peso to zongi ya boy to zongi na kibomoto boy yeso ataka belo ngaba na botema na tikalo ataka belo maite yeso asimi batie be kabelo maya bimena nzaba bikete tionto na so moi si wa mobala na so le kana c'est un GPD mais ngana tikalo tiango tina na boté na tirale kibo moi c'est là non yeso ataka belo oui botan akenda ko panza bilo na kati etonga ya nzambe bomona ka ezaki ya nini te botsa kabelo bilo biso basi to yebi ya mai do soko simbi mai otiebwe kabelo ya mai siko ngabanda na botama na sala ngote sans côté ko za mundela c'est là Jésus azaki na sugi na ye moko tika lo tsa kabelo te po yebi même pas salon Jésus tsa kabelo comment yo kendo lo ba Jésus tsa kabelo e bo siko o wana ya mai o ba otekela biso ezo utasoki Brésil ezaki nini ke basuki ngo ya mindeleti. Donc il y a botami on c'est naturel donc azaka na kabelo ya banda bomwana donc abanda PD kala donc a wuta na libumu PD si ko tanga bimi na mukaya ko se réaliser on otsango siko mai comme kabelo ya mai o nga banda na botama na théâtre c'est la nani wana bibana na mokili PD utapanza biloko na etonga wana eza question malamu ya olukotu na tango matalola temanga sina matana ngalola na yebi kete Yesu azaki PD. Ah oncle José Longombolo est-ce que bozoka makambo bozoka makambo mon boss Jacob mo dépasse mais makambo ezole kelanga mam C4 alo bele kelanga C4 est-ce que yebi que zo sa lisumu ya ko finga mwana nzambo lo bia zaki PD yebi ke kolunga bisiko yo lunga ti yo koma ana plateau yebi ke kambani masumu sali combien de bateaux yo seki na nzela siko ka lisumu yo ngala otanga kumtatsa kabelo mai na sa lisumu tenga no to melo moko biso yo so ba didat Nike elo ti ya malongeza ona kata bota akomanza na makambo te mais c'est comme Jésus na kata makambo Yesu aza mwana nzambe nzamba nzamba tikala bota te yo za mwana nzambe ngana mwana nzambe to ba koko biso nyonso atikala zo mo sta bota to benga mabana biso to ba koko donc ingol ba kete Marie atanga bota ka Yesu ne sika nini oya zwela ka zemi apoke bota ndako ba meme est-ce que yo kondi mokumba zemo ke bota ndako ba meme tala sambla ba sala biso bakenda zo mwana femme adoptif bazu ba tie po benga ma Yesu nzamba bota te na kabelo makasi yana pe ndako ba meme alinga mana silebele Yesu abota nzamba bota te. Papa Guy, makambo la zoyoka awa et passé 4 eza nini eza ka peut-être monde nous beaucoup takalelo komi okomi peut-être Madesi wana boboy continuer liloba poso to bito kota na Bible awa c'est que to koma ote abatu lokwa na yambio prophète ou bien prophétesse nazaka ja prophétesse banda kalao donc ba prophétesse ngo bandi wapi au monte ona zo beza kwa nazo sakola donc na bato ba otala biso so ba benga numéro na ngana suka
eza kwa nazo prophétiser pour na ye donc article oza mobali oza eta oza la kokate mobali oza na ndundu te boyena oza mobali oza selon ba capacité oya lingaka donc nazo prophétiser pour na yo pendant tout cas tant que prophétesse et c'est quatre la fille en barabale soit béni bisiko zali José Mouya Dior makambo eza somo depuis Lyon makambo eza somo ya koyamba madeza boy kutu kondima même Jésus aza mwana nzambe alobi ye pas a pédé le roi bango na ebité yango bolanda Jésus abonga atikala olanda ete yende yando zo bazemi bizwazwa yando zo bazemi bizwazwa kozwa boyazi place nini komama na Bible Jésus azwazi mettons bazolo ba déjà c'est un gueux pédé ake bandala zuize me mwana bandal akitile mbazi mwana salongo akiti matete tango akita masina déjà chango déjà senti que akokuta na bakulu na ebele donc oya tie ko to toke no bota boti mapasa 4 siko ezala do mwana ozala biologique ya nani me ngai banda na botama na longola zemi kambala moko donc nazo zile toro muto zo ya kuluka ko doter pa nanga balanga ni na botile mwana o ezaka te ozala mwana moko ya papa o ozala koni partout donc aza muto na zemi bizo za te lokwa Yesu C4 yo so zozemi nazwa mbali boso mbala moko nazwa na 2018 tant nazwa qu'on peut bon comprendre apete ba faiblesse ka yelanga na ba règle douloureuse belé makambe belé maintenant ce que on est ko zongo na otalanga mon non na ke ko ça non test tant ba ke ba salinga toucher non ba mona directement ke nazaki na mapasa tant na ke na po longolon directement tina le 2019 ni to ke 2020 na tikalo zote maintenant ozwango kalate ponga moso na mina zona zwaka na ndinga mabete na ozosko ya muto olinganga atenga na ndako nzambe papa kimara nazomona wa eza somo c'est quand pourquoi bino ba madesi lelo bozo cha trouble la kati ya ba foyer ya bato bolingo zangisa basi ya mabala kimia bolingo zangisa bana basi yo nzamba sali bona nzoto bo mwasi que bangonde bazana droit kolinga mibali bozo monisa bango pasi eza koyeba ko sokola te na ko zanga tendresse omoni mwasi tong basali yo mwasi ndenga nde na miyebi bo naza mwasi na sokoli na tongo no donc tu aussi ces missions na kendo sokola pour la deuxième fois na elanga basi ba ki mo sokola deux fois et bosko ka ndeto zongi na mvula la ba fraîcheur oyo siko tsa kendo poto mo ka bimsa mobala bato soki fautif so ndenge nini donc il faut koyeba ko sokola nzoto ya bo mwasi no malamu o eza première ezoka liboso koyeba ko sokola nzoto pe ambisi ko sokola nzoto ngona nini ezaka kozwa sintol te kozwa savo munganga te po ko zika donc il faut que zo penza citron okoyo kapetongo izamba liboso po sokola ngo okoyo kezo soyo donc ezo traiter directement na tina kati ya mikuwa os de mes os donc ezo traiter yo directement le temps ezo koto senti kete nzoto bo mwaso ko zo penza yo musapi o meka bo senti pekte moyena ke de goudron ezate moyena le ka triomphal ezate dans mata 24 ezo senti ko zo suka na ndenge ke mibali yango mumba so tika bango bazwa ko s'intéresser pa na biso basi oyo o basi to kata na mabe na somba zigida na ndemo ya normal basi boye ba ko sokola nzoto ka mibalo ba linga bino nde ba yo linga biso mais na sens que te bino bo mi pesa forte te yeba ko sokola mai pe yeba tendre mobala ko uta musala ayena ba méchant na ya so ina ba camarade nemo quelconque na ba ndemo ya bien tant aye azo ya déjà bongo o sentir que te mobala o yambe directement au kota bwimba moté yeba ndeni ya ko recevoir papa tant oti musata zaki na ba méchant na ye no sentir que ton papa koti directement misu na yo et que sika mususte tala na se ya pantalon na ye. Alors remarquez que moi a besoin de quelque chose après avoir que ça bloque bona longoli ketch ezalaka soute ke ochaka mama iweza makama bokoko akala yeba nini ya ko améliorer bolinga lelo po yeba nini ya ko gagner mbali nga banda mobala banda nanga ezala mobali mota ya kota nga boya sala tikanga soki na hotel réserve ngamoni na ndimina te réserve bazala kaka na ndemo be na miye bandeni ya lokoko spesa mobile nanga tendresse ka ko uta musala na recevoir ye kitoko na ko pesi no bilia te ka lia bo sans ka sokola jamais pe no pesi ba histoire mota zaki na kanda ozo idete na mando bete na histoire ya koko na bango na kala ya mboka ndando te ka masasi na nzela bandundu na zongi sio santi ke tango ozonga bonga mo pe ke tant tout cas penza te mosi nanga komisinga après avoir ce qu'on a au côté na makamu mususu d'autant on a passé bilia zolia na zobeteli somo ya oseka entre tango zolia bonga zolia biloko na enthousiasme nyos et sengo tondi katinae après tango aussi ça ke zo biloko bankusu en tout cas mo bal po boya ngeza faire bana poto po boya C4 il faut ezala donc on a passé conseil mingi na basio ezakete bozolo bakebiso ba pedi to botu la bino mibali kam mibala zo ya okota kuna godron kuna ka ndenge yo salisele mapa ngasko na samtu na sala pati yeba pe attends zo sala pati pas
et pas mobali bongo faut bandeni ya lokota ata mi 4 faut ta levir nga azaka levir oko sa na pati ya lipa bien soko zang si levir e vimba te ezaka ya okauka siko taka mutu ana levir na za maître ya makambo nyonso gâteau galette il faut vimbisa ngo pesa ngo sens pour bénéficier pe et arriva pe ke mobali azeli onda ko bovane place des fois mobimbe des fois na weso na wuti e bana Brazzaville nyonso to na bi ke ba Christelle Dinanga motema ya mokonza mboka vient nga trésor mobile kitoko mobile ba barbe belé motema ya ma copine privée Aurélie ba yebi na weso to na utaki ba frontière ya Cameroun donc des fois mobimba na kotaki avant que Kinshasa nanu des fois makuno senti que était camerounais moko na congolais moko ya Brazzaville ba santa pe que était moyo kutuna bimezate taka muto obima ke musala makangeli onda peut-être to ko bima ti otush ba déranger que kuna suba tio tantôt s'il te plaît donc na place que à perdre ngata okangela nga porta ke inayi de temps ngalo zo ngokutanga na bongo sinyo so na sala makamuna surtout apa yo ndima bili ya bankusu naye na ndemo ya bien o meka silibala ngo silipo ozongi no Kinshasa omonte ke batiki na bango nga moko nde mutu na ye naza makambo ebele na salaka awa nga monde mutu na ye pende na ye bwina hete kene ovanda pende 3 ou 4 mois non donc dès na ye déjà na salle 1 mois na zo déjà appel à chaque fois na osilika donc na presque na silika peut pas na été faut na recevoir na sala o yaza ngo besoin donc na tika na 3-4 jours faut na lukana zonga na kende ko rejoindre o aza motema na ngai ok nego rejoindre o aza motema na c'est quatre siko bino bomi mona boza basi bozwaka mibali ya baninga mibali ya baninga basi poyo mibengi mo sito benga mo baninga basi maintenant nous peut to mona mobali yango te azui yo madez azobimaka no na ba fête azokenda ezala peut-être so membo ke boîte yo mikendeli ya landio kuna puis ko bima bine ezala kaka yo ke beso botambola nzela moko ezala msusu na butu ba mo boye batu bazate na nzela nde atamboli na yo ayeko kitiso o soit ozala kaka ke abengi yo rejoindre nga place boye na okabona bine ezali banda non peut to mona te ke fête moko boye mobali o alingi yo amemi yo pe na fête wana devant tout le monde ba mona pe ke ye pas en amont laza ba camarade okut baboya mabala libala lelo maboyi na pango ozuba gelor VIP beauté plus argent mutana mbongo nae aboyi ne pe libala ba l'infini ni nzamba bandal ba l'infini ni baza bato bakutana na makambo yo mais siko lotonga monique te a libala ngo pe atina mo pete atikisi yango mais zate ka kete pede mo bwe quelconque na mobali ya ko landanga bisika boy tinga banda na banda makamba bolingo o eza mobali mota benga landanga bisika boy to tambo no nzira mako to banda ngo banda 5 heures si journée ke na osila ya pe na mutu te na nzira hotel makafinga nga boy no finga e banda ndino ta finga no C4 e banda boni dotongo finga ngo senti ke bato baza sima bakangi bongo banzo beta yo sans ke na pesa mbongo sans ke na sala boy pona sola bien na bato donc e bandete simba noti mais ba fête bakenda na binote C4 abima na famille ne penza bo abimi na C4 bakene fête na famille bakenda na te eza mitime ya bato na bato est-ce que yo bando botama ekutana mobali eza ke ta proposer kalelo ke la pas bonga la kisio konde ba escroc yo kutana bonga na nzela a proposer pe libala e simbi pété ay biso pe kete na yo na l'action na famille na biso pe a proposer mukolo on potie ba propre belé o tino pe boto vandi do mais ce qu'on gagne na boya pe na kina là ce que comme la ngate parce que na na maîtrise mamba vie makasi te eza question otoninga no nazo répondre ate pa na ko basi mususu oza na Kinshasa oza na poto comme mi bali yo kutana ba on l'action na famille nanga mais balaki pe mukolongo potie propre belé o la sino pe kitoko mais mukolongo bala kene musala aboyi na elo ka pesa ko rendez-vous te donc eza ndenge moko donc ngabilo ngo na obenga ko pezeki na obenga ngo peze ke donc mobali ko yepo nanga po sakana ngate e simba te donc ko banda na onde no sakana nga donc tongo eza ke oyepa nanga obisinga likambo boye na otonga na mutema te même kolongo na luka yo moko ke lelo te na o rappelle nga lisusu lelo lelo po na tseka na mutema te donc na ndeko tota ko penser même na ngote mais lorsque tongo rappelle nga ngona ke pe na tiki yo defa mobimba na kena pe na tiki ye pe te mwaso nga alingi yo famille oloba nini eza motema o ya sepeli nango eza koyeba bosoto na bino nde basi ndenge ezobimisa bino ezobebisa bino mabala ezobebisa bino ko ba proposition ngata on ebike te ngande na zabo epenza ke te ngami ya miyebi okati na ngande na za kotala lamba na nga ya pembe na lati na kati kotala kete na ngande za pembe kotala kati na ngande za pembe donc mutu tango zo yo senti ke to kozo torche chabu te po mona nga directement na za propre partout naza penda gumoko ezakete na bengango inexplicable elengi moko ezanga lipasa suka na kweli ngongo ozozinda lokwa mto ke luka diamant na ngola C4 et dérange encore te comment on a peut-être aux en bande quoi basi yo sa mwana mobali lelo yo komi madez est-ce que
et dérange ko ti loko wana peut-être nga ko ba liboso na ye ezaka tomba bota biso peut-être nga ko bota manaza mwa liboso ya mwasi baleki balandi na sima pe baza basi mais o aleki biso ya suka wana ya bayi liboso nanga mais ce qu'on écoute yelanga te donc nga ba ka defo bana koti mabala c'est que ba proposer nga mabala nga monde na boya donc nga te mana za mwasi na baleki balandi nga na sima na presque esala bango soni te luka mobalo ko bala yo ko kipe makam nga te ponga moko defo makota mabala nazo boya nga pe mabala on kolata alliance na ko mumu nango luka tongo tielo mo bwe semena kinanzira batenga ta chichi so na boyi nanga na za confiance mbaye nanga na leki na nzira na kinanga sika mo bina omela nga mo lo nanga te mo eneke nanga na biki nazo lekisa nanga journée na presque na ketali nzanza mo bwe mutu mo ayo beta makofi na buta preza ba ko beta makofa luki yango Ils sont est-ce que Platini, moins double national, te permettre de qu'on a mobile là comme Madezi. Est-ce que au salo bien comme on ande qu'on a open veut dire PD to bengaye PD au mon épée nandaku à sotambola pe. Est-ce que au salo bien c'est 4? Oui. Est-ce que bino ba Madezi kokuta na mobali to me to lo babo kine na chambre est-ce que bo comme ça rappelle mbali bo sala rappelle bolingo ne bana basi pe basala bolingo parce que déjà boza même sexe comment on a peut-être le Congo et si les sarana nous va idée en tout cas même sexe en tout cas tongolo ba même mais to lo ba vérité to lo ngona nanu ki bo moi so bozo mi benga déjà yo na ndeko na mobile po ne toza awa za lokwa ngana keren toza ne moko yo na papa ki bo ande modo jamais yo komi biso so teke ngana pagi les grands cameramen o surtout ka pena za azemi pe no yebiso bazemi nanga lelo lobi ekoti donc on sentit que était ils en a tarté donc nga kuto non se déshabiller yo to se déshabiller nga so non se déshabiller na telemi na baluki na sima to baluki sima ba zemi ngo ozongo ndeni parce que bana basi ba mona ba cycle na bango mais yo ozana ton kuto mona ta cycle no te ko zemi on so ozongo ndeni o moni ba cycle ngo yango ezoboma bino kwilungongo donc kwilungongo ya et c'est qui singe et c'est qui singe makasa en tout cas la linga mingi babi Lolo Malombo mon président bébé mon cœur Lolo Malombo flamand bana mronya kuma mon bébé bébé na sens que ya linga mingi ba benge bébé non Lolo Malombo flamand les serpents de bois papi ko kombuta masebe kucha po makasa na linga ka lèvre no isala nga kitoko sans côté ma bosse peut-être Christian Newman ou mo bala tonda gu muto akene lelo azongi lobi poto otali mobali bozu soif osali makambongo pena mais sala makamno na bato mususu pour ceux qui ont touché te c'est là ceux qui ont commis la wana les alors touché c'est moi parce que wana benda veut dire mon président Lolo Malombo masebe vieux flamand serpent de bois balobi pesa atalate yaya na Newman Newman Christian Malombo veut dire mobali ya pembe mobali ya point est-ce que kolobara bébé te faut benga ke nga mesana wa benga mibali nyoso ba bébé tango tangelinga gi les grands caméraman na benge bébé na sens que so tiki ngane atango kitoyo kuta zemi pour kotala show na ngana zana ona show na ye zemi donc ko kateki ya telemi abino bozate na micro no sana micro nini donc il faut kana sala donc na bande mo ya bien to komi na suke mission na shom ko na lelo na ngana bosana nazonga mo mkiena likamba sucre bandalo ba ya kulungongo bon dans le sens c'est que tant on a likambo ya sucre yango moni bino basi bazobo ya bino po kuinungongo eleki trop na bino sucre tana ba ki cycle si yango wana teza kuinungongo epa na bino basi ngambo na zana ba cycle nanga nga ba période na ngeza la mingi les premiers les 3 isili et débordaté le quoi bino bien infection tonda nzoto so d'épices ko kolobate nga benga ngusu so d'épices te pas bino basi cantine d'épices bassin d'épices na koloba nini libulu a bépis donc cycle nanga ezaka les premiers les 3 ici na bande mo na sens mon normal naza propre makas na bande mo ya bien na cause on te kulingongo na bino C4 lobi makambu ya ba infection so totali bino kutunde ba madezi bozaka exposé na ba infection parce que déjà nzelo bozo bo memela na bino masolo na bino balipa na nkolo eza même pas permis na eloko ko sala parce que même bible pekisi yango mais bino na ebité na lobanini bino yango nde obino bo utiliser donc bozo fongama boza exposer na ba non mais kango te soko meka ke ngolingo pesa sentiment nango non meka te meka mama et moi ça ko sala ngo asala ngo à chaque fois tende bino bozo sala mo meka et on eza
Aucun sentiment nango eh. En tout cas nga ko kena makolo te. Il faut na kende kasi na bonkolo. Eza le lengi moko na benga ngo eza lokola mutu mubu abisa katanga akomisanga mutu atambolaka na fleuve makolo. Donc na so na remplacer na ko remplacer eza le lengi moko inexplicable. Na ko tambola makolo na tamboli fleuve banda Brazzaville tiki chassa na ke aller comme retour. Pe no tika tina ndo tambola kaka. Eza ne lengi moko grave. Ba infection mingi bino bozulu ba ke utaka na makambo wana osala makuna bando zwango combien de infection yo zwa. Combien de infection yo soit yo rata bando banda osala makambo ngo. Po ko le bango boete ozo banga. Ngana banga na ngelote. Po mutu ayo kota kata ngo yo kota kata ngo yeba makambo ndenge zalaka. Na ndenge mo ya bien. Ezaka na infection te mo infection uta pa me bali surtout ba milelo na bango. Mai wana ya fleuve tonge bimaka bango suko yo ke ogutango yo ke ngo mungwa makasi ya wana ba infection. Metango yo ke ngo ezango mungwa mo ya mo léger okomela ngo comme si on t'a instillé ya bon mo ina yo. Na sens que ba infection na yo mwasi na mobali mutazanga ba infection na mokila zate ato ça ba examen général okuta manga kati na yo. Donc aux anango mais infection to banga ango te mais sans ça pour ça sentiment nanga non qui se examiner mais avec na qui se examiner afuna leka conseil nyoko ko pesa bandeko basi o bazo lela bazo mona bozo déranger ba foyer na bango bozo déranger ba bolingo na bango conseil nyoko ko en tout cas conseil no pesa bango bolela te boye bandeni ya ko améliorer bolingo pe bandeni ya calculer ba cycle et bela basi ba termine na nzela otambola moi ce qui to quoi aiba to calculer ba cycle na été bizimba ozo bizwazo so ke na ngabo ke makala okekuta bomba tonda na bana 5 4 7 neti ngaso nazaki mwana mobile na ko linga bongo te na sens mon normal bon bolela te C4 wana pour ce queozaki mwana mobile so ki nazaki mwana mobile oui so nazaki mobile donc bolela na bino te C4 na wana pour na boto la bino mibali po boleki bo soto makasi donc autant ndo benga kete libulu bisika bandoki ndo bwaka matiti na place baba ko na fleuve chola e kanga mesika ma bino basi bozo bimsa solo ya pomme de terre ou epoli. Les malamu te dans le sens mon weboli la te c'est quatre na wana pona ko corriger na ko rejoindre mi bana bino partout mais bisiko eza kete sengeli bazoyer na ndemo ya normal pardon o pesa mabanga na conseil nyo ko pesa bande ko no ba madezi po to mona ba madezi so mona salité donc misali karaza la madezi po ba batu ba tchayeka mumuna ye parce que yo lobika basi baza salité na parce que la plupart ba madezi baza salité koleka salité koleka hôtel yo boyo kinkele conseil nyo ko pesa pe ba en tout cas conseil no pesa bandeko wana tango déjà ngandi na za boye C4 boye mutu so atalinga boye na presque pesa nga debia otindela nga de casier donc yo pe luka batindela ta 3 so ata ba casier ngo esala bien yeba nini o sokola mai atozo ni lamba malonga te ka oza na ngwana nika ngo chango propre vanda bisiko vandi makolo na yo na se eluka penza mpe kozwa zelo te zala penza mwasi kati ya basi pe zala fier na ndenge mo beko luka te ke olongwa koto yo kenda ti komino botambula ngo makolo non luka ko se sacrifier atozaki na 500 fa futa ta moto mwasi waza mwasi au luka ko se sacrifier po bisiko ke no mo boke boko kuta na promotion na ndenge na yo na ndenge mo ya bien bambo numéro contact na yo koza posete o pesa no bambote na yo numéro ya contact na mone bandelo lobaki peut-être mutu mo boye azana besoin à contacter yo ou soit mutu mo boye halinga C4 amona ata benga C4 ndeni te bazana bango belé te parce que photo succès mambo bamade yo yesu en tout cas yo yesu yo mo kutakenya na kumda babete ba seta zonga mobali kuna mais kabelo sikala ulongwa tena mutu boka nganje na otamona na ke bandal na zongi barumbu na zonga lingwa la bela ke longa la kibomwasi na ngalo kuta en tout cas yo mtofani aso za poso sisa ba mades na mokilio aussi ça ba pede na mokilio yo nde tozo to commission muninga na biso to peso sentiment biso to yoka mwani na mama na o chile kabelo o boke de beauté maman laisse-moi tranquille moi donc au sens makama ndenge zalaka en tout cas bambote na ngebele bele balobi Julie Zulema grande dame mutakenda poto lelo azongi lobi Julie Zulema balobi abenga kaye la carte verte Julie Zulema la carte verte balobi ya Sainte Mwanangani mwana batu babakisa na suka bongo ya Sainte Mwanangani mwana batu balobi Nelly Bomei en tout cas ba salutation belé Nelly Bomei moi ce que to comment ça tonda babi Madobula en tout cas clique wana makasi na bino makasi esala nga bien de botindela nga mo ba chaussures esala nga bien ba conseil na bino esala nga bien pe esala nga pe sou bien na sud ya passeport esala nga bien petit na nga ye yaka boy sous pas Zulema pe na bloco na donc aussi ba trésor ndangi bino tout comme sala nga ki mate zo sala makasi ndenyo zo passeport passeport rouge please
Non, c'est dans l'aéroport, si on attend à Paris, on attend à Dubaï. Dans la manière moi bien, si je m'a bonté belé lingabino la carte verte, dans lingabino ma casse babi Keren Badjo comme moi ça si matériel au quoi ngai. Keren Badjo comme moi ça si matériel Brazzaville mobimba Afrique du Sud. Angola la lingabino tellement qui chasse beaucoup kolbati matadi ma balako. Donc la lingabino vraiment casse États-Unis d'Amérique, la lingabino ma casse babi si kama kambango ezalé là. Non, ça la Sergi Touro. Sergi, on a lancé les aggraves. Mon numéro de contact, à ça pour ça, ça va conseiller à C4. À ça pour ça, à mon abisi, quand on est peut-être au monde, on a beau pembe ça partout. Et c'est que peut-être pembe, on a beau que côté benaza fantan, côté benaza coca. Mon numéro de contact, c'est plus 243 82 31 12 884. Plus 243, il y a Willy Moucheni, 82 31 884 sur le kinga sur WhatsApp pozunga. En tout cas, mbote nanga suka balobi lolo balombo flamand les serpents de bois papi koko mbuta masebe mon président nalinga ko vraiment makasi balobi Christian Newman mobali ya pembe venanga en tout cas moi kalebele mais tellement ozaka na bolunga batu en tout cas bambote no yangwana ebina obosani sambolo en tout cas Samba en tout cas ma belle ma chérie Samba olonga moi si ya taille maman na Samba olonga maman na en tout cas Samba olonga bambote no en tout cas plié na linga bino parfaite maman na fille gradi Samba olonga parfaite fille gras bambote no belé parfaite ma copine privée bambote yangwana en tout cas na linga bino makasi. Merci beaucoup C4 to comme na sukaya émission na biso mkona le lomboka elengi yambela kibino C4 mi bengi la fille en barbe. Donc, moi, si à Mandefou, tu as embarqué une émission. Bien, mon boy, qui n'a expliqué comment causa la madési, comment que l'engi a causé la autosobenga PD, phénomène PD, a expliqué Bino, n'a aussi ça. Émission na ngati sans kena remercier équipe technique eux accompagner kinga nasima caméra toza bongo na gimbo maliso na mokonzi maboko magie nabo sanité Gauloir notre monteur balobi Gauloir le manqué de Congo Toulouse napesi merci à mon boss Jacob mot de passe de Toulouse Jésus de la ville balobi motomoko bien moninga na ye moninga na yote na mboka elengi toloba kaka na kati mission soki toloba ki ya mabe tosenga ka bolimbisi ya malamu ete ya kaka na banda kuna bino bambote kaka ndenge za kambote na ngai na Christian Lutumba Egimba mobali ya Gypsy bébé nourrisson papa na Braston na Maya bambote belé mbote nanga na Chico Jazz depuis Toulouse na Jires Peugeot depuis Paris na Chebo Gou depuis Lyon na Blanchard préfet de Lyon bambote ebele mingi koleka mbote nanga na Platini Mwindu balobi double nationalité bambote nanga na équipe balobi base ya Semence la beauté Junior Ndombas sinon Olivier Ndombas na bosonité ma copine ya kati ya ba dedans ma copine privée balobi Gloria Mutela ya ba Gloria moi si ya pembe ngana bino tokutani na prochain numéro ciao C'est Toulouse, oh ya, mot de passe. Toulouse, Congo, Toulouse, TV, de Makamboué. Oh, Congo, Toulouse, TV, oh, de Makamboué, mot de passe. Mot de passe, Toulouse, oh ya, mot de passe. Toulouse, Congo, Toulouse. Mot de passe Toulouse, oh ya, mot de passe Toulouse, Congo, Toulouse. Mot de passe Toulouse, oh ya, mot de passe Toulouse, Congo, Toulouse, TV, de Makamboué. Oh, Congo, Toulouse, TV, oh, de Makamboué, mot de passe.